Roger Baka, il est serviteur de Dieu. Pasteur Mbi, il est serviteur de Dieu. Soki entre bango mibale, soki bango mibale bazali kobwaka na bajeton ou bazondimana te, il faut directement qu'on comprendre que bazosala une grosse erreur. Là, je m'adresse directement na Roger Baka et directement na Pasteur Mbiye. Wana bozosalela Nzambe to boza komisalela mpona kivétéralisme na bino, être vedette quoi. Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, mesdames et messieurs, bienvenue sur Vision Plus Télévision et FEZA RDC, Bandeko Balandi, partout à travers le monde. Esengo eza makasi ya kozala liboso na bino pona ko présenter les bino émission ya lelo. Lelo toza bongo na invité na biso eza bongo Pasteur Chibin, oyo tokomeka ko réfléchir na ye par rapport ya conduite pe comportement ya basali na Nzambe entre bango na bango, parce que ce dernier temps tozomona mwa ba guerre eza mwa mingi, mwa kobwakela na ba jeton, mwa ba accusation eza vraiment mwa mingi, et biso toyebi ke église ezalaka au milieu du village. Mais pourquoi ce genre de comportement? Biso bandimi barote ya biso nini? Il est là, il va répondre na ba différentes questions na biso. Merci na bandeko tout basungaka biso pona kosala mosala oyo. Là, je vois madame Bella Dinganga, place aza na pesi mbote, sans oublier Marco Masadi Motema, Karolov Miel Diadiana pesi mbote depuis Dallas, sans oublier mon père qui me suit trop souvent et me prodigue des conseils, papa Gustave Matayabo na pesi mbote place ozali. Pasteur Chibin, mbote na yo. Bonjour César. Boni santé, boni paix, église na activité nyonso? Ouais, ça va, santé ça va, église ainsi que programme tozala na prière, en tout cas kola zosunga. Kola zosunga, malgré toye kokuta yo oza un peu fatigué, mais nécessité esengaki kaka o accorder biso mwa temps tomeka kosolola mpona bino basali na Nzambe. Pasteur, nayebi te ba comportement oyo tozomona na komeka kotangelo bakombo ya basali na Nzambe mwa mingi. Et là, je prends l'exemple de évangéliste Roger Baka oyo ces derniers temps ye na pasteur Moïse Mbiye aza na baccusation moko côté pe ya pasteur Moïse Mbiye. Roger Baka alobi ke basali documentaire moko, bazo accuser ke aza na ba pratique moko ya bien te. Komona ba comportement wana au milieu de vous les hommes de Dieu, bino batu boza censé ya ko guider batu, ya kolakisa batu nzela, komona ke non, Roger Baka alobaki boye, bato ya Moïse Mbiye balobi boye, donc komi kobwakela na ba accusation na ba jeton wana, étant pasteur, réaction no eza nini? Ok, bon, sincèrement, nayebi que il y avait un peu moi mésentente moke na sortie ya album ya Mbiye oyo Roger Baka il a parlé bapapa bagege wana. Bon, jusque là nayebi ke calme kota eleka na, mais ce que tu dis là, je sais pas qu'est-ce que Roger Baka dit, qu'est-ce que Mbiye a dit. Roger Baka alobi ke na mboka na biso ya so eza na bachantre de l'Éternel. Il a cité, atangi batoms, atangi banadege. Journaliste oyo azalaki na ye ameki orelancer Moïse Mbiye, abandaki nango koseka, alobi non, mosala eza makasi, il faut kosala mpona ndeko wana. E na prédication na moko ya baprédication Moïse Mbiye na, je crois il y a 2 ou 3 mois passés, asengaki na bato na télévision, soki bozomona mabe moko epa na ye, en étant les hommes de Dieu, pourquoi ne pas bozwa ta stade moko lokola Martyr, bosambelela ye, et comme ça na baccusation nyonso bato batiaka sur ye, akoki kozala peut-être sauvé, na place ke non, oye olobi ke non te, a ye asalelaka Nzambe asolo te, ye aza na mobunga mingi, hein? Nayebi te mpe Roger Baka ye koloba lisusu o pasteur Moïse Mbi asali documentaire moko ezoleka na chaîne ya télévision na ye ya Siloé, batie elongi ya ye Roger Baka, batie elongi ya pasteur Ngefa, batie ya Badakumuda, batie yango lokola bato moko baservaka Nzambe na ndenge ya solo te, baprésente yango oui, batie bango bongo te. Bon, selon Roger Baka na documentaire wana eza bongo. Église ya Dakumuda ezalaka, église ya Dakumuda oyo ye mo azodirige eza te, azala mwana Lemba. Est ce que église eza na Lemba? Bon, je sais pas. Voilà, omoni, naye nakende ka droit au but, hein, par rapport à question wana mpo. Totouche bapoint mosusu ya sommaire na biso. Roger Baka, il est serviteur de Dieu. Pasteur Mbi, il est serviteur de Dieu. Soki entre bango mibale, chacun à son tour, na espace oyo azozwa ya ba émission ou na ba prêche, soki bango mibale bazali kobwaka na ba jeton ou bazondimana te, il faut directement qu'on comprendre que bazosala une grosse erreur. Là, je m'adresse directement na Roger Baka et directement na pasteur Mbiye. Si réellement si ye pe na tourna ye, il a mal parlé contre Roger, surtout que na télévision ou na ba réseaux sociaux au monde besoin nalingi mosali nyonso ya Nzambe. D'abord, je prends l'exemple, il y a deux personnes wana. Soki bosala ndenge wana, rassurez-vous que voilà, maintenant on veut nous poser la question pour savoir est-ce que basala Nzambe bakosala bongo. Moi, j'aurais souhaité que mission ezongela bango, ekomela bango, bamona que wana bozosalela Nzambe to boza komisalela mpona kivétéralisme na bino, être vedette quoi, voyez. Donc bosala mpona kivétéria, bamonaka no te bato oyo bayebani balobaka non. Or, étant des enfants de Dieu ou serviteurs de Dieu, nous devons avoir des propos qui va faire voir na miso ya mokili que bolingo ezali, bomoko ezali, e biso toza na ka moko. Or, soki ezotalisama ndenge wana te, nous sommes en train d'empêcher d'autres personnes oyo bayeba Nzambe te bayepa Nzambe. Et là maintenant, etumbu ekouta na bato ya mokili te, ekouta epa na Nzambe. Donc oyo alobi, oyo azongisi, en tout cas, la Bible dit: la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Je veux dire quoi? Je prends, toyoka makambo ebele eleka entre ba JB na bawera, mais lelo c'est rare na bamusicien oyoka ke oyo boye afingaki oyo, oyo boye afingaki oyo. Soki kutu bapagano n'arrive pas à le faire, à combien de votre raison nous, les hommes de Dieu, on peut le faire? Donc c'est vraiment un comportement que je suis en train de déplorer, que ça soit du côté des pasteurs Moïse Mbiye, si réellement s'il a dit ça, et du côté de Roger Baka. Merci beaucoup. Pasteur, nayebi te, est-ce que entre vous, le pasteur, bozala na ba structure oyo ezosangisa bino? Po ces derniers temps, banda tomonaki makambo ba Dodo Kamba na ba Basoni Kafuta, apparemment lokola ba structure wana eza ya kokabwana. Est-ce que bosala nini mpo bozala ensemble, mpo na baka oyo neti boye ekopermettre ke na soki boza na structure moko ezokamba bino, on peut mettre les deux personnes sur la table, chercher à savoir ezalaka nini, botika boye, botika boye, hein? Bastructure wana, est ce que ezalaka kaka? Te, bastructure eza moko. Tozalaka na nini moko oyo monde mbembe eyebi ya RSC. RSC eza yango nde esangisi tous les pasteurs d'église de réveil. Mais eza mpe lisusu na ba confession religieuse mosusu oyo d'autres églises na tendance baéglise de réveil basafilia kuna. Ozomona baza na kati ya RST, mais bango basafilia kuna. Et pour l'instant, structure oyo eyebani, evandi, ezali RSC oyo le prophète évêque général Dodo Kamba nde azochapeauter. C'est connu. Et puis vent wana elekanaki ya baincompréhension entre papa na biso Sone, c'est déjà arrangé, il y a la paix, il n'y a pas un problème. Il y a la paix entre papa Kindomba et Kankenza, il y a la paix entre papa Soni et Kankenza. Donc tout s'est déjà passé. C'est-à-dire, ils ont reconnu et respectent l'hiérarchie de la personne. Il y a RSC, lelo, c'est prophète Dodo Kamba. Maintenant, en cas de problème, ne tout oyo. Pour la structure wana, ezwa même mise likolo na bango to autorité likolo na bango, il faut mpe bango bazala bamembre ya RSC. Maintenant, S'ils ne le sont pas, bango mpe bana pouvoir te ya koloba na bango. Peut-être bapère mosusu, ozo comprendre, bapère mosusu ya foi, bapère mosusu oyo baza na relation malamu na Roger Baka, na pasteur Mbiye, ils peuvent peut-être na ndenge na bango moko kobenga bango, kosana bango. Je parle bien avec le pasteur, l'évangéliste Roger Baka, j'ai de très bonnes relations na Mbiye, mais nanu nazwa tante ya obetana ba masolo oyo. Vous comprenez? So na bi naluka bango, nasola yango. Vous voyez que pour moi, je vais voir ekoyi mosala mo makasi. Or bapapa na bango ya milimo, s'ils sont au courant ya babevi oyo bango mibale baosala, surtout mpona kobatela libota Nzambe mpe bana Nzambe, ils doivent carrément les appeler et puis koproduire bango baconseil, et nous allons espérer que ekosimba. Neti nga nayebi ke bemission nyonso ya YouTube yaka na makambo ebele, nalinga plus koloba likambo nga mona vivre. Là, je sais quoi je veux dire et je sais comment procéder mpo na likambo yango ekomela le concerné. Merci beaucoup. Olingaka oloba likambo oyo moko ozovivre. Tobeta lisolo ya ndeko pasteur oyo likama euti okomela ye. Il s'appelle encore comment, le pasteur Jean-Pierre Mangwangasa. Donc likambo euti okomela ye, totikali komona te ata structure ya bapasteur bozala ata nsima na ye ou bien quelques pasteurs oyo bayaki kosoutenir ye, pendant que il y a 2 jours passés, quelques jours passés ici, tomonaki pasteur oyo mosusu oyo baescroquaki motuka epa jeune fille moko. Il y a eu beaucoup de pasteurs oyo bamekaki kotelemela la fille, mais le pasteur Jean-Pierre Mangwangasa est resté pratiquement seul. Donc tomoni mpena apport na bino te, mpo ye azoloba ye abomi te, moto abomaki eza colonel, bilamba na makila na ye eza te. Mais ntango ye akei kosamba, tomoni ata bapasteur wana te mpona kotia ata soutien moko na ye. Mais moi, je pense d'abord Mangwangasa kutaki kobima na Armée de l'Éternel ya papa Archi Coutinho Fernando. Abima kuna nde place ya bandaki kosalela Nzambe. Abima mpe kala kala, vraiment. En tout cas bakabwana kala. Mais qu'est-ce qui se passe? Omoni, moi, je ne pense pas qu'il est seul, je ne pense pas. Eza na bana ne biologique mibale basambelaka epai ya moko ya bajeune serviteur oyo nayebi. Je ne tarde même pas de citer ton nom, l'évangéliste pasteur Faustin Longelo. Nasi nakutani moko mosusu apresentaka: "Ah, oyeba mwana oyo ntinga bite nani?" "Oh, bana ya Mango yango." Sanga bien. "Ah, ok, interprète kuchino wana kala." Ok, ntango papa na bango so baproblème oyo bayaki na église, bazalaki koprier, j'ai appris que l'archevêque papa Archi Coutinho Fernando a envoyé même ses avocats balanda likambo wana, bakotango. Nayoki mpe ke na cadre ya RSC bamabongisi moko mpe tozalazala na se mpo bayeba ndenge nini bakokolanda. Omoni, likambo mosusu, ntango eza na moto, bakota yango bongo nanu te, mpo bovanda botala te. Bovandi, botali, boyebi: "Ok, ça va, likambo oyo tolandela yango boye, tokende yango boye, tokende yango boye." Likambo ebandi kaka sikoyo, il faut d'abord faire des investigations. Omoni, système moko eza ya mabe ya bapasteur. Il y a beaucoup d'hommes de Dieu abima na église moko, akanga kwe na ye, asala mosala Nzambe ye moko, aboya bacamarade, aboya bato, asala na kwe na ye. So ntango ozwi problème, mpo olingi bato baya. Moi, je suis président de pasteur na banzo oyaka awa, omona, c'est rare omona nga na nga moko naka 3 4 5 pasteurs baye koluka ngai. Pourquoi? Nazalaka na bato. Kozala na bato eza bien. Système ya kosala mosala Nzambe oya yo moko na coin na yo, le plus saint du monde, jour ozwa problème nde place oyeba importance ya bato. Neti banda nga nayebi papa Mangwangasa epa Kutino, après pa Kutino natikala komona lisusu te. Nayebi place azalaka te, nayebi église ne te, nayokaki mpe te. Azalaki baproblème, akomaki vraiment moralement abattu. Selon batémoignage ya bato, akomaki moralement abattu, il n'avait plus rien, même moyen ya survivre ezalaki lisusu te. Yango le totoba na bien. Nga nde naza boye, so nazwi problème, je serai toujours assisté na bato. Pourquoi? Parce que nazalaka na bato. César, omoni, botikaka kokondamner bapasteur. Quand un pasteur a un problème, il faut commencer par savoir ce pasteur, il vit comment avec ses collaborateurs, avec ses amis pasteurs. Il vit comment? Nga na ye biso na bi lelo, ata famille na nga mobimba baboyi ngai, esali que Dieu a permis na kufa, oyama ntango omona, je serai vraiment honoré ya liboma. D'ailleurs, nayebisa bato ya famille na biso na bi, nga kutu ko mokolo boyoka yo nga nakufi, nayebi ke eza déjà famille te, peuple moto edécide na bacollègue na bapasteur bakose décide. Famille ezwaka babiloko na ngai, esi bakenda, mais peuple poso batia bationgo mpa na biso espace ya moke. Peuple ose décide te totio na terrain nini, eza place nini na bino baoyo ya ngai ya poto, na bo balingaka nga, na bo balingaka nga te, me balanda nga. Donc ekozala bamosusu baolonga bapoto baye, ah, parce que wana vraiment, eh. Pourquoi? Parce que je suis avec les gens, je vais avec les gens. C'est un conseil dans n'importe quelle discipline ou domaine, surtout il y a biso pasteur. Ne crois pas que tu es le plus saint et ne fais jamais l'œuvre de Dieu dans ton coin seul. Ministère eza baréalité ebele. Okoki kutana baproblème du genre ya papa na biso oyo de laisser abandonner. Pourquoi? La femme avait sa façon de vivre avec lui. So batémoignage ya bato, mwasi wana boye, église kuna, mwasi avandi na bandeko na ye, bazobeta mwa misiki, baolamba. Si tu avais des gens na beta ya bafaiblesse na bachoc ndenge wana, les gens allaient te donner des conseils. Ah, César, moi mikolo oyo na makambo wana yango yo koteya te. Mon frère, mwasi Alexis, kende ata retraite moko, hein? Retraite ata ya 2 semaines, biso moko toza toteya. Il y a un pasteur auti okufa na Bandal awa. Le pasteur avait aussi ce système, il travaillait seul dans son coin. Une fois, deux fois, trois fois, on a invité na baréunion, abandi oya, abandi oya conférence na memie abi papa na nga so na banda oya biloko ya boye banda kala nde mosala na nga eza boye te. Amara nsupuso m'apprend ke akufi. Toprépare baobsèques, tokundi mardi, première culte ezalaki dimanche. Nabandi kotravaille so na soso te epa na ngai, nakende église wana. Ntango 40 jours esili, nazongisi église ndenge papa atiaki bakiti. Pourquoi je fais ça? Et jusque là église kimia, makambo tout ezokende bien. Dimanche oyo nde dimanche na ngai asuka kotravaille kuna. Donc j'ai travaillé pendant 40 jours et une semaine. Pourquoi? Parce qu'il était avec moi, il était le nôtre. Nayebisi bana église: si maintenant je n'étais pas là ou votre père continue kodemeurer kaka na système ya singleton ya ye moko, babi nanga, en tout cas papa nde église ekufi, parce que mutu nyonso alingaki abima ngai e ngai e ngai e ngai. Donc c'est un peu ça le vrai problème na mie na biso bapasteur. Il y a beaucoup de pasteurs banosala erreur wana, aovivre ye moko na bien. Nazwaka exemple moko simple ekoki ezala vraiment intéressant. Omoni style papa Mukuna banda kotravaille nango kala, série ya préfet discipline, il était seul. À un certain temps, ntango asali divorce na mama, omoni mpepe yaki, il y a beaucoup de pasteurs bakenda kotala ye, abandaki mpe koyamba bango ya kolekisa na chaire mpe alekisi bango na chaire. Tala ti lelo ndenge aye kofungwama ntango abandi mouvement ya te éveil patriotique. Neti ngai na kutu mama na pionnier éveil patriotique. Omoni eloko mosusu okozala na don, mais mpo na eloko wana efungwama, esanga mpe bato mosusu baya bayebi so César osala eloko yango bien avancé. Mais so ozalaka yo moko boye, mpo aninga na ndima osala baémission na bachaîne ebele ya YouTube. Ezalaka bino te ate pasteur azoloba bien te, pasteur baanalyse bien te, pasteur azoexplique bien. Papa esala mpe ke nakóma mpe na renommée moko boye na monde, na bato mpe ebele. Découverte mosusu esalama, retrouvaille mpe esalama. Boso na boyaki na bi te, biloko ba YouTube wana ya bapakano, ngai biloko wana te, ngai biloko wana te. Tu vois, donc il ne faut pas nous condamner par rapport à ma structure ou par rapport à la plateforme, parce qu'il y a d'autres hommes de Dieu, leur façon de vivre, ils sont trop carrés. Voilà pourquoi on appelle les Camerounais comme les mais les gens ne sont pas sensibles parce que tu n'es pas trop avec les gens. Voilà ce que je pouvais dire. Merci beaucoup, Pasteur Chibin. Est-ce que personnellement, na Pasteur Mangbangasa, boyebanaki, bobandaki koentretenir ata mwa relation moko? Non, sincèrement, devant Dieu. D'abord, kutu ntango nayoki lisolongo ebandi opanzana, naye koreconnaître lisusu elongi ndenge ata natali na baréseaux sociaux wana. En tout cas, abunga kala. Mutu oyo tosolaka mpenza mingi ezalaki bon père, hein? Interprète oyo bakanga bango na Kutino. Ah, bon père nde vraiment ti lelo ye aza na Jamaïka, donc ti lelo toza mpe na barelation malamu. Batémoignage par rapport ya comportement na ye, est ce que aza du genre ya bato oyo na koyoka ata ndenge oyokaki epa bato, aza du genre ya bato akoki kosala makambo wana ekomaki? Moi, je crois pas, parce que il explique bien que ntango scène wana ebandi kosalama, ye akimi na la police. C'est pas que bakangaki ye. Omoni, nazomona procès yango mpe mwa flou, namona mwa flou. Ye moko ake komitika na la police. Bon, sikoyo bakati lisusu 20 ans. Bon, je comprends rien, nazo comprendre yango te. Eza alors forme na ye, genre na ye, sa façon d'être. Tuer quatre personnes la fois na mbeli, yo yebi nde makili esotaka ti. Bon, totika nanu baavocat na ye oyo baza balanda ya dossier, parce que na monde ya justice, ce qui prime eza bapreuve, eza bapreuve, baenquête. Abeti lisolo ya bayonnette, ya couteau wana. Eza couteau ya basoda, hein? Pourquoi justice ememi makambo yango mpe mbangu mbangu be mbala mo bacondamné? On n'a pas eu vraiment le temps ya comprendre. Donc place wana omoni recours moko esalama nanu, balandela yango nanu malamu, parce que toza na état de droit. Alors son état de droit ekomi na babiloko mo neti ya ba, hein, ya bakobombabomba. Omoni ke c'est que état de droit yango te. Or par rapport ya idéologie ya chef de l'État, nayebi ke il ne peut jamais accepter, surtout que un pasteur balatise bere pendant ke ezalaki ye te. Moi, je crois pas. Alors ce que nous allons demander seulement na ministère public, balandela likambo yango malamu. S'il y a des preuves que celui qui a tué, il sera condamné. Lobi tozalaki na parcelle yango, oncle ya madame Nadine, paix à son âme, nde moto amekaki koexpliquer biso la façon dont se présenter les choses. Mais balakisi biso mwa fillette na ye moko azalaki wana oyo bazolela route mpo na ye. Donc moto akotangisa ye suite à vie, donc bango baza na makoki te. Mais je me suis posé tant de questions: est-ce que la fille amonaki ata scénario wana nde elekaki te? Même ata le petit garçon batiaki couteau, il a envie akoyeba te nani atiaki ye couteau. Pourquoi la justice ameki ko, bon, peut-être mosusu bana bakozala noko azoloba kaka ke non, c'est Mangwangasa moto asali makambo wana. Oui, parce que pendant ke ye azolobeta lisolo ya colonel, est-ce que réellement colonel wana ayaki na ndako wana mpe na nde basaleli makambo yango eke mbangu mbangu mpe bacondamné? Momoni teke soki c'est réellement colonel ayaki, bozopesa colonel opportunité ya mosusu à s'échapper. Mais c'est ça le problème. Ntango bino okendaki kuna, noko atémoigne ndenge wana, bana mike, bana yango nde baza bana ya Mangwangasa. Oui, la petite fille, fillette wana mwana na, mais bana mibale oyo ye, selon nde baolobaki acuba ye bambeli, baza bana ya mwasi, mais ye moto abokoli bango. Parce que mais oyo akotaki na émission tosalaki lobi, la petite fille wana mwana na ye. Mwana pas témoigner que papa moto atuba. Mwana alobi kutu te. Bon, namonaki aza mwana moke, elle peut être aussi influencée parce que aza sous choc, aza sous choc na minute oyo. Mwana oyo balobi, mpo oncle alobi ke non, oyo bayonnette oyo mbeli ekotaki na likolo wana nde mwana na ye, mais bana oyo ya mwasi nde abomi. Ti azoboma, azotuba bambeli, bato wana bafandi kaka, bazela ya kotuba bombeli. Napesa exemple: motu moko akoti, aza pomba, eh? Abandi kotuba pasteur Kevin mbeli to abeti ye nzete, abandi kose diriger vers biso. Tokata émission, tokata émission. Cameraman lokola aomona te, ye le temps temi, caméra ekwei. Mais biso kaka tomona neti nde tomona boye, so tokimi, topesi ye makasi nde tona bakiti, totelema, se défendre na bakiti wana. So bino mbale bokimi, ye kuna batubi embele, akufi. Mais bokimi, ngai na bandi kose défendre, mais esimbi te, abomi ngai. Faute eza ya bino mbale, ozo comprendre? Mais soki biso trop tosangeli ye aboma biso, tokozala mieux placé mpona kobeta ndenge nini makambo elekanaki. Cameraman ayeba te, mais biso mbale tomona nde akoti, abandi na pasteur nezo nde moto aotuna eloko, mbala moko azwi ba toyeba. Donc bana wana ntina bato babomi wana, donc ti pasteur bango aza azwi mbeli, ayepa mana bango, acubi cubi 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 ye. Moi, je me pose deux questions. Ntango la police eyaki sikoyo na ndako wana, nini oyo bakutaki? Parce que bapolicier wana mpe efalaki bazala na procès, bameka koexpliquer. Bien sûr, parce que ntango atimi na la police, automatiquement il faut la police aya asala constat, asala enquête mbala moko. Moto amiti, donc c'est-à-dire na lobi to nayoki makambo wana, namoni ke en tout cas c'est un peu flou, c'est un peu flou. Donc je manque de mots à dire, mais ce qu'on peut dire, je remets la balle na ministère public ya koenquêter lisusu malamu pour savoir si réellement c'est lui. Si c'est lui, bino boza bapanzi sango, bapesa bino bapreuve par rapport, enfin que bayimboka bisika nyonso baza, tozalaka même informé sur le dossier. Merci beaucoup, Pasteur Chibin, pour le temps accordé pour tout réaliser interview yo. Mais un dernier mot, nga na osenga yo, ozala rassembleur na mona ndenge ozala très souvent na ba ninga no ba collaborateur na yo ba pasteur. Est-ce que beaucoup ça la démarche morote pour il semblerait que le pasteur Mangwangasa aza na famille te na Kinshasa et certainement na minute aza na ba difficulté énorme? Toyebi te si c'est vrai ye moto abomaki bato, mais tokoki kosacrifier mpe kaka bongo te, totika motu kaka bongo. Ngai na kosenga yo omeka koinitier ata na baningano bapasteur, bomeka koyeba nini bokoki kosala mpona ka na ye, parce que moralement, physiquement azalaki déjà abati avant. Ata yo mpe soki oyoki ke non, bayokaka ke mwasi no bamonaka esika boye, ezoyelaka yo, ezoyelaka yo, tu n'avais plus le mot à dire à ta femme, parce que mwasi moto afutaka ndako, parce que mwasi moto azoliesa ndako, bana ya mwasi. Bah, c'est ça que son oncle a dit, alakisi biso abi ke non, mwasi moto afutaka ndako, mwasi moto aliesaka ndako, makambo tu ezongela ye mwasi. Mais na vie eya le haut et le bas. Ya malonga te kaka na kati ya lupango ti bato mpena bazali bato mpena malonga te. Na nini ti oyo naotala ndenge aza bâti moralement, physiquement, les gens oublient aussi na ntango azalaki na bamoment fort na ye, il prenait la charge de ses enfants et de sa femme. Mais aujourd'hui, bato nyonso totalela misu moko boye ke mobomi. Bon, que la justice soit faite aussi. Dernier mot na nga, je le traite pas d'abord mobomi parce que j'ai pas eu suffisamment des infos sur l'événement où il est kanaki, mais toujours par le biais ya pasteur encadre bana bana ye wana, mais mpe kotuna toyeba lokwa aza makala, tokende otala eti à partir ya kuna nde toyeba, à partir ya kuna nde toyeba ndenge nini ezali, ndenge nini eleki. Mais s'il est innocent, la justice de Dieu finira toujours par triompher, triompher, pardon. Et puis innocence na ye eyebima na kaka comme kaka bapapa mokuna non, aviolé, asali bo, asali bo, asali bo, na suka nango asali abimaki na ye. Bapasa mosusu balekanaki wana lokola bana molimo na biso baonesime ngindo. Oh non, akobima te, soki abimi na kopasula Bible, mais abima. Voyez, donc eza na temps moko boye, le Seigneur peut permettre ovanda nanu. Et après nde sikoyo justice na ye ekoya kotalisama. Toyokaki na suka nango Mimi Tshibola komona banini, bopesanga mbongo na ngai, bolobaki na ngai ngai. Tu vois, donc il y a eu montage, mais beaucoup de gens ont cru sur ça. Donc soki mpe oyo eza touche basimbisi to, il y a un homme fort asali ndenge wana mpo alata bere. Ata lelo, tata alobi moto ya Nzambe asali Nzambe na bosolo, Nzambe atikaka ye te. Ata ndenge nini, justice ya Nzambe eotalisama mpe innocence na ye, si réellement il est innocent, innocence na ye eozala brandi. Donc voilà, dernier mot. Merci beaucoup, Pasteur Chibin. Tout est bien qui finit bien, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la souka émission na biso.